Kin Live, magazine projeté quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Masolo ya mikolo nyonso pona bana Kinshasa ezalaka nde Kin Live oyo ezwa nango mukumba ya kobeta kase masolo ya ville province ya Kinshasa mobimba po tozali ko parcourir yango 24 communes na la seconde pona koyeba mae nyonso mazali kosalama na kati ya Kinshasa pe bana Kinshasa bayeba mboka na bango ezali kotambola ndenge nini bayeba pe nini kosala po mboka ekende liboso bakonzi pe bayeba Boni boni Kinshasa ezali kotambola yango to lobby magazine proche de Kinoa. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa ba mama bana ya Kinshasa mbote na bino pe merci na ndenge bozali kotalaka biso bangonga nyonso oyo tozali koleka na sembe diji pona kobeta se masolo na bino bana Kinshasa. Yango tozongi lisusu mukolo na lelo mardi 24 juin 2014 pona kofungolela bino na bilili oyo Érosion munene na quartier Munsami na commune ya Ntsele esilisi bandaku bandeko bakomi kolela mikolo nyonso pe ba service ya l'état elekaki kuna pona kokungola mbongo na tina ete érosion wana esila me kino mukolo ya lelo Bazonga kalisusu te Kin Live masolo bana Kinshasa to kitaki kuna pe population aleli makasi. Érosion ya munene oyo bazali komona ezali na quartier Mutsami na Bibwa na commune ya Ntsele. Érosion oyo emema bandaku na quartier oyo mobimba pe ezali kokoba na kobuka bandaku mususu. Quartier oyo lokola yango etongama likolo ya zelo. Il suffit qu'à Kamboula ebeta po bandaku ekoya surtout que banzela ya côté oyo ezala kanaba terrasse po na ko canaliser mai et bongo bandeko ya quartier Mutsami bango bazali na pasi pe kanda ya makasi po ezana batu ya service ya l'état ya commune Ntsele oyo baleka awa ko kongola bambongo na bango po na kolaka bango ete bakozwela bango bisika mususu kasi wuta ekena bandeko aziza kutu akosa Bamona na kalisusu te. Ebongo tango bamona ki kamera ya Kin Live bazanga ki malobate. Donc ngala za na commune ya Sele na mpasa 3 na quartier Munzami na Bibwa. Banda berozo salama awa leta le bilaka biso te lo kote en plus banda ka batu chola awa batu tu banga bakufa mais so so mo te zoma. To mona batu ya commune ya Sele bayaka awa pona berozo Babi que tout ça va mille fois que n'a qu'à boire libella. N'a évité ceux qui solutionnent ni bazoa, tu évites. Si le boumé s'en va à l'obarani, m'sani à salarapona, pona karaché oyo. Tu évites ceux qui solutionnent ni à retrouver. Y'a un te signe à l'état que, à ce l'aise solution pour la bérozon oyo. Tu n'y a été au koufa. N'a évité ceux qui l'état ou aïe bien ou. Pour battre en boulant à bangote. Ce soir, ma pango est kende, biloko est kenda. Tu comment l'a la libanda n'a ban. Tu zanga bilamba rolade. Toza pena mibali te mibali bakufa mapango ndenge kenda boy leta azoko zwila biso solution te siko biso to kosuka wapi na bana tozoko benga leta aya aya kotali la biso likamboy oba ye aba zwi bazwi bambongo bale bazosali la biso loko mokote tozoko zwi loko mokote siko to kende wapi batata lokola bakufa batika biso na lupango kaka moko moko bazaki na ngumi bale misato te bongo siko yo leta ovandi otiki biso kaka boy Biso doza batu na yo, bie doza batu na yote. Roze sala mela biso awa, kaka mbula moko sala boye. Bebisa biso deki na bandaku nyoso kenda. Doki na biloko nyoso kenda, bilamba nyoso totika na kaka bonde toza boye. Bato leta baya awa, oto pesa mambo, oto sabo rochenje biso esika msufu na lelo, ba pesa biso esika te. Doto koma ka bitelenga, nunga mama kufa, doki ba mapangu nyoso siye beba nga indi na zalia, doki na zapa ya kusuka. Leta atelema, atele biso likambo oyo penza. Tala ndaku nenge bukani ndaku ebukani bandaku msuku zwekenda a ezinda awa ta eloko moko emona na te ndenge za awa donc chance kala ndenge tobika ki kala ndeba tumbele bakufa ki donc somo penza abo donc to mwa ndenge na kosala te leta azula biso solution ebe erosion oyo koto na kati bazota ra kota prince biso koto na kati to kufa ba mapango no sese baby biso bandeko Ba service ya l'état esengeli elandaka na bokebi nyonso ba lotissement oyo ezali kosalema na mabele ya l'état
pour ceux qui biteka teka eleki toko kamwate ke ba érosion e koma kobota malokola mayebo na kati ya ville ya Kinshasa tango bazali koteka mabele pona ba quartier asika et sengeli ba service ya l'état et sala ka suivi pona kotia ba structure nyonso oyo et ko sala ete urbanisation e kota na ba quartier oyo pe batu ba vivre malamu to bongisa ebeleli molobeli ya batu. King Live, magazine proche du Kinoa. King Live, la vie à King. Le 23 juin, Yamboula Nyonso, Mokili, et célébré la journée internationale Yabaveuve, Yango Mukolo Moleki, Lobby Lundi, Baveuve, Yaville, Yakinshasa, Basangana Kiponako, célébré Yabango Mokolo, Ba Mama Veuve, Ba Lobby, et Belen, Namiko, et King Live, l'État à Kotalikamuna Bango, Po Bazaliko Nyoko Mamakasi. Mokili Mobimba est célébré qui lobby lundi journée internationale Yaba Veuve. Natina Nango, ONG Action Chrétienne d'Assistance et organisa qui journée d'action de grâce. Natina Rokoti Sakimia Nakati à République démocratique du Congo. Le Sambo Oyo Ezalaki Bongo na occasion la journée internationale de Veuve. Oyo Ezalaki célébré Mokolo ya lobby lundi 23 juin 2014. Représentante et ministre et agent famille et enfants, Bebia Ikabu, a sepela ki makasi pona ko kutana na ba mama veuve. Po l'état a fonta makambo na yo ndenge etengeli. Esengeli yo pe opeza ete la po a kokota makambo na yo. Yango wana libala oyo eza kosalama na nzela ya kotosa mibeko na l'état eza na monotuya. Soki ba mama ya lelo basalelaki yango te, kasi bazali na bandeko, bazali na bapoko, oyo bango basengeli kokamba, po ete bango mpe batambola na ndenge elongo bani, po ete lobi ata soki veuvage ekoya ezala veuvage ya mawa te. Mama bourgomestre ya Kasavubu, Ngui Meta Bebe, ye pe lokola veuve azwaki maloba pona kolendisa ba veuve na likambo ya enregistrement ya libala ya bana ya basi na état civil po mbala mingi soki mobali akufi ba fami ba botola kabiloko nyonso oyo mobali atikaki pe bakobwaka bana na veuve libanda ibongo mare civil yango nde kaka ekoki kobatela veuve na ba orphelin tangu papa na bango akufi. Mama bebe ola na ta veuve Nanga Munaye, présidente ya ONG Akaz, Choba Marie Esther, a senga kina bakonzi, ba reconnaître ba droit ya ba veuve. Nga na sengi tout d'abord droit ya biso ba mama. Poder mi bazali ko kufa. Bazali ko botola biso biloko nyonso na banda kuna bana ba bengani biso. Siko bazolo ba te il faut ko sala nani maria civil. Est-ce que l'air biso toko laki? Est-ce que ba maria civil ango ezalaki? Et cela qui était, il y a un moment où il y a une difficulté. Il y a mis balai, il y a la réduction pour les veuves, les orphelins, les hôpitaux. Snell, na mai. Tout ça, c'est bon. Ma maman veuve, tu l'as dit, elle était bien, elle était bien, elle était bien, elle était Yangwana tango nyosoto yaka kobonde lawa ndenge ana mobana ya kufaki ya tikalaki na kati ya temple pona kobonde la apre ko lakisa bango misala po ba yeba ndenge na komizwa en charge ba mama veuve ba sepela ki makasi pona journée na bango oyo kasi ba talisa ki na mokili mobimba pe na ba konzi nyonso ba difficulté na bango le babi to zama ngo ba sar sabeso to zo ko sepela bizu ba to zanga bana ko dia passe usika kulala passe. Il faut passer ce biso. Ndenge mama zo ku sasa biso. Bo pesa yeri bo. Sasa se binu na nini? Ozara mbongo sumbiri nga ya tanda bon pa.
Esengeli boye ba ete akaz ezali ONG oyo esangisi ba veuve ya mangomba ebele ya losambo awa na République démocratique du Congo. Bosunga ba veuve ebeleli molobeli ya bato. King Live, magazine projeté kinoa. King Live, la vie à King. Na quartier bibwa singa inga na komini ansele bande ko bazali kolela na mai na misu pona ngamu na bango ata singa ya courant elekate maite bazali kolela po mulili ezali ko créer insécurité makasi na quartier na bango. King Live pona bana Kinshasa toko lembate tokitaki wana pona kolakisa bino boni boni bande ko bazali ko nyo kwa ma gloire sanga azalaki na pointe pona konta King Live. Na quartier bibwa na singa inga kuna na komini antele bandeko ba komi ko vivre lokola bazali na capitale ya République démocratique du Congo te courant na ngambu na bango e koma lokola likambo mosusu mai kutu koloba te pe kuna bipai na bango soki wewa eyaki na Kinshasa te mbele bazali ko nyo kwa mamakasi ko bima na centre ville bandeko bazali ko lela bakonzi basunga bango pe basala makasi po courant ekota kuna na tina ya ko lite pe contre ba insécurité oyo ezali ko sala mamakasi lokola molili ezali ko domine bangambu oyo ba criminel pe batu ya ndenge na ndenge oyo basala kamabe bakoma ko bata mase kuna po molili mutu akomona bango azali te. Tango ba monaki kamera King Live ba expliquer na tina ete ba konzi bazwa ba précaution sokite kuna makambo ko beba makasi côté bo tozo vivre vraiment eza quartier moko enclavé eza rural do pas ya ma eza ko eza te tozo vivre monde ge ba to bazana na village do difficulté tozo na ngoya courant na mai et puis transport banzela malungu eza te peut-être moto ezo sa biso mo ba transport ya secours ya ko aider biso na moya moya de transport ah en tout cas vraiment tozo na difficulté makasi surtout ma kamitali kura donc vraiment tous à tête de la télévision, Babilo qui fandi fandi boué, Banda Baya Karana, Bamitu Kanabangwa, Kolé Kalikaki, Bakuru Salata, Bata Singa, Banda Babanda,
donc il est monté il salamaka banda balubaka ke oh t'as tout beaucoup de bambongo tozo ya tu kan sa mo to pesi ilo mo solution mo ti to mona akuna ko ta se ko le baba ni mo ba poto me ko to fuma kote na biso le ba bosani penza ilo ko tata atamo ilo mo buike atama symbol mo buila sake ba obanda riekani bazole ka ba mituka na bango aka ko singa bambongo ilo ko mo ti bazolo ba do to za fuma na difficulté makasi fuma na kura quartier na biso ndenge za wana to za na insécurité insécurité pona nini pona kura mboka mulili batu mabe bazo ya kokota bazo ya kobomba makala bakote na biso bazo ya kobomba mpona nini po ba komona mukolo msusu boko yo kokona babomi muto kokona boy pona nini pona insécurité pona mulili mulili tolingi ka gouvernement asitia biso poa pona courant biso petozo a lumière mboka nyo seza l'éclairer po mutazo ya kuna ba papa bazo kobima ba 3 ba 4 ko kenza centre ville pona bazo kobanga mulili tato boko mona bakwe ba komiko kenda kotake bango boyo na boyo bare bat mabe bazo kobima yango to lingi gouvernement astela biso kura po to ebike kura ya kanzela mako na mai na mai na kura ba tela biso po loko mongo ezo ko pesa biso passe yango wana vraiment to za na problème ba konza l'état ba sunga biso pona problème yo ya kura tobi marabiso ba msu tobi ma 4 heures na nzela okuta na penda na batu mabe oko défendre ndenge ni yepa bimelio boy brisquement ba kulun bon ce qui courait zalinde lumière ko mona mutu place a bomba mi courait zate to za tous problème ya mai mai ya biso na bibwa mai zate pompe to poto sokola donc ozo kende kutu obimi mwa mai donc kaka ya makolo po mai zate bana kutu ba kuvanda 2 jours 3 jours bazo sokola te pona kozanga mai mai musika tozana posa vraiment l'état sunga biso na mai na courant yango tozana ngo posa ba veni na biso yango suite ofongoli tozo zela kaka ba poto na courant ba tsela biso biloko tozana ngo posa yango na l'état asunga biso na eloko wana ya mai na courant bana ya Kinshasa ba komi kolela likambu ya courant pe mai mikolo nyonso ezali kokamwisa soki tozali na capitale tote po bandeko oyo bazali pe na droit lokola bakinwa nyonso atako ba o bavandaka na Gombe Lemba Mbinza to babandalunga bazali pe kaka bakinwa lokola bango esengeli bakozi bafungola misu batala pe na ngambo na bango po bana ya Kinshasa ya kote ya bibwa ba se retrouver tulubi tibu kuyoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bon anini ba wewa liboso ya 207 tope liboso ya ba taximen mususu ba zalaka loko la ba tupamba pe bazali ko torture bango ko tindikaka bango na ba terrasse yango Kin Live sali constat ya mukolo lelo cohabitation entre ba wewa na ba 207 pe ba chauffeur mususu eleka kandenga nini tango ba bimaka na ba boulevard pe na ba acteur a munene Kin Live masolo na bino to kitake Kinshasa pona ko vérifier ndenga nini masolo ebeta maka entre ba kumbi moto na ba kumbi mituka ya Kinshasa. Cohabitation entre ba chauffeur ya ba bus na ba memi ya moto tompe ba wewa na engumba mokonzi Kinshasa ezalaka mwa mpasi kasi lelo oyo mwa koyokana ekomi kokota entre bango kozanga koyokana ya ba chauffeur pe ba wewa esalisa ba accident ebele na ville ya Kinshasa pe bato ebele babungisa bomoi na bango kaka boye kasi lelo oyo mwa respect ekomi kokota ata bakolo ya moto bakomi na compréhension pona ba wewa oyo balobaki na micro ya Kin Live koyokana entre bango na ba chauffeur ya 207 ekomi kokota mwa ndambo kasi pona ba misusu ba chauffeur ya 207 bango nde bazali ko poser problème na nzela biso na ba chauffeur ya 207 respect okoti chauffeur ya 207 nyonso akomi koyeba kete chauffeur ya moto ape mutu yango mwana ya respect okoti Mais il y a des gens qui ont été en train de se faire.
opposé la ta ozoya malemba tamba on sait que 207 soki azuyo les ama opona yo opposé le soki de pembeni au moment la 207 azo kale yo kaka do mon ko ba 207 wana bazaka na frente. Le problème est que le chauffeur est bilé. Tout ça, c'est que le salaire est bilé. Aussi, le salaire est bilé. Mais le salaire est bilé. Il y a des priorités. Il y a des priorités. Il y a des priorités. Il y a des accidents et des choses qui sont en train de se faire. Si tu as un peu de temps, tu es en train de se faire. Tu es en train de se faire. Le chauffeur est en train de se faire. Tu es en train de se faire. Tu es en train de se faire. Parce que tu sais très bien que notre Zéla est en train de se faire. Tu es même ceux qui ont des amis balais ou des Yakumata ou Yakokita. Mais moto est côté de la 4-4. Jamais le chauffeur a touché moto. Et c'est la même balais. Na ko éviter baccident pe mankama na nzela esengeli kozala na kimia mpe kotosa code de la route balabala ezali kaka ya bato ya mituka te ezali mpe po na ba moto ba vélo bato ya makolo boni ndeko olingi kokomisa nzela se ya yo moko constat ya moto ya bwanya. Kin Live, magazine proche du kino. Kin Live, la vie à Kin. Carrière ya mabanga na Kintuka ezali ko lesa mabota ebele bana Kinshasa batimbeli ba mama ya Kinshasa pe ba papa ya Kinshasa batimbeli kote kuna ezali kaka makasi na yo moko po olonga nzala pe olesa libota na yo. Kin Live masolo bana Kinshasa. To kitaki kota la boni bandeko bazali ko gérer système ya compte muntu ka kinwani la oelingo lobake mutu na mutu esengeli abunda masolo na bino tozalaki wana na gloire sanga na pointe. Idéologie ya compte muntu ka kinwani la c'est-à-dire mutu na mutu esengeli aluka bandeko oyo ba comprena yango kitoko awa tozali na carrière oyo ezwami na mbudi. Ba papa, ba mama, pe bana, ba timbela masolo ya ko teta mabanga po, ya ko boko la ba fami na bango, basi pe bana po ya ko senga munoko pasi. Ndeko, kole la lelakate ke Kongo musala pasi po ba diskur oyo esi elobama ebele. Esengeli kola kisamakasi soki ozali mobali ya solo, tope mwasi ya solo awa na mabanga oyo pene pene ya fleuve, po yango ezali ya ofele mutu akotungisa yo azalite. Bandeko oyo bateta kama banga basengi na bakonzi ya mboka basunga bango po system oyo bazali kosalela ezali malamu te pe bazali ko faire souffrir nzoto makasi. Esengeli leta a akorde bango bazongela system ya ko explose mabanga po banda bakonzi ya gouvernement bapekisa musala na bango ekoma kosala ma na pasi makasi. Bala biso ne bato konsui mboka sans biso pena materiel neti ya mwono boye eza pasi makasi neti bezi bango basalaka mingi ba mwono ya mine biso nde tosalaka ya mwono mpona fondation ya ndako très bien mobali aza makasi musala makasi nde yango yango nde kopesa ye mbongo yango nde akosinga kovivre na mwasi na bana abupya. Lorsque nous sommes au sein du gouvernement, nous avons tout ça déjà torturé. Il fallait que ce système soit explosif. Dès que nous sommes au tomba. Petit moment, nous sommes au tomba. Ça fait 3 ans. Nous avons souffert fort. Tableau, comme il passe, outillage, comme il passe, va chanter un coup de mystique. Va chanter un belé, quand même, pas une dynamique qui est bête à le souffrir. Donc, au sein du gouvernement, nous avons tout ça.
artisanale pour la dynamique bêta. Les autres salama, les jeunes sont en train de se faire, les jeunes sont en train de se faire. Les jeunes sont en train de se faire, ils sont en train de se faire. Donc, il y a un jeune qui a la capacité de travailler. Il y a tout ça en retour. Difficulté ça parce que nous sommes tous les deux bâtis. Nous sommes tous les deux bâtis. Et nous sommes tous les deux bâtis. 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 Moi, je suis bien diabolique. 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 Je suis Ya solo nzala moyibi kuluna ekosila kaka na musala kasi na matolo te esengeli mwana ya Kongo nyonso atia makasi na musala po mboka ekende liboso kasi po na bakonzi ya mboka République démocratique du Congo esengeli na bino bosunga bandeko oyo bazali na courage pe volonté ya kosala musala po soki botie bango na ba condition ya malamu bakozala pe bénéfique po na mboka Tulubi, si mukoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa ya tout travaux na zandu, ça veut dire ba papa na biso ba sala plomberie, ba oyo ba sala la maçonnerie, pe misala ya ndenge na ndenge bazali kolela. Ba tuna Kinshasa bazali ko négliger bango mingi po ba koma kaka kozwa ba ingénieur chinois pe ba ingénieur ya ndenge na ndenge olie batala pe bango ba banda masolo oyo kala Kin Live masolo bana Kinshasa to kitaki na zandu ipai wapi direction tope place basanganaka ezali Kin Live masolo ya Kinshasa to sala ki yango po na bino idéologie article 15 équipé HT Lokola ekomama ete mutu esengeli alia na motoki na ye. Ba papa oyo bazali batu ya tout travaux. Bango bazalaka awa na centre-ville depuis époque ya Leo. Takati na bango ezali na ba mansons, ba menuisier, ba électricien, ba charpentier, ba plombier, ba ferrailleur pe ba misala ya ndenge na ndenge. Kasi mbela ya ba papa oyo ezali ete musala na bango ezali kokufa se kokufa. Po ba chantier ebele efungwami ezali ko kamba masena bapaya ebongo bango bazali ko se retrouver te nzoka nde musala na bango elesaka mabota na bango na kati ya parking yawa okukuta presque ba ofrier nyonso sadi na ka okuta plombier azaliawa menuisier azaliawa maçon azaliawa charpentier azaliawa électricien azali et puis ferrailleur, puis peintre. Biso tous en camisalande, tous vendent au moins des tous tandis biloko boye. Plombier attendu au yaye, menuisier attendu au yaye. Montrons tous la catégorie, ça n'est pas yaye, bel attendu yaye. Maintenant, bas client des baso ya mutoa zali na posa ya musala. Aza na posa ouvrier songo donde akoyawa. A tout ni bisoto a désigné et loko a désigné Bauti ya mutu moko songolo wana mutu wana se présenter to sala musala très bien mais to sala musala te onyo se za tu ba de panyaza mike mike misala to ko sala bino moko mako zwa betranger biso bana mboko to souffrir tala mo ndengo kute li bisa bana batanga ka ba musuto kute la banda ku makamu ebele mais to to souffrir misala ezate onyo se zoko de brie tu ba de panyaza mike mike za musala te Mais tous les techniciens tout fait. La misala nyonso ya kongo kusenga isala. Tous les wa misala nyonso ya maboko to yebi yango mutu na mutu yebi musala na ye. Mais misala ba construction minene zo salama tuzo mona kaka ba indie to ba chinois mais po penza biso ba na mboka tuka ba zo kipe biso te. Liloko nde yango tuzo regreter Alors, vous avez dit que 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 vous avez dit entre bakolo ba chantier na batu oyo bapesaki misala. Nzoka ba papa oyo bazali na experience ya musala kasi bazali neglige. Soki ozana posa ya musala ya maboko ya bien, senga service na ba papa oyo
okozala desite elobi mulobeli ya bato. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Ngonga ya bana Kinshasa esi eyaki boko ta deja na bandaku soki ozalaki na cuisine tika damage parce que Mardoché Mbumbudi alingi abwake la bino babilili oyo bomesana kotala pe kotia commentaire po Kin Live elingi bana Kinshasa pe bakoma kotia commentaire à travers magazine na bango Mardoché Mbumbudi sepelisa bana Kinshasa. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kin Live à Mukolo na lelo, mardi 24 juin 2014, komi na suka ba papa ba maman ba na Kinshasa tozalaki na esengo ebele koyeba ke bozalaki pe ebele liboso ya sembe diji kotalaka magazine oyo ekangi Kinshasa pe ezali kolobela se ba na Kinshasa po bayeba mboka na bango boni ezali kotambola. Merci na ndenge bozali ko benga biso na 24 communes na ba commune nyonso na ba quartier nyonso ba venir nyonso poto yebela boni boni Kinshasa ezali ko tambola pe boko wakaka po biso tozali wana po na bana Kinshasa. Merci na équipe technique oyo ezali ko beta masolo ya Kinshasa na ndenge ya mukiete po masolo ya Kin Live komi ko talama na ba le monde entier à travers www.kongomikililive.com. Masolo ya bana Kinshasa ezali kozwa makitoko pe basepeli deja ndenge Kinshasa ekomi kobeta masolo na transparence pe na demokrasie. Kin Live masolo ya bakinwa ya lelo ekomi na suka mutu azalaki na nsima kamera lelo Jenny Swaje pe Mardoché Mbumbudi bango nde balengelaki masolo na Nietzsche Mbungu mokonzi ya banga moyo ye pe azalaki na pointe mpona kobeta toujours masolo ya Kin Live ndenge tomesana botika na malamu tokutani lobby na masolo ya sika. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin.